kondimango ezanini elobi ke kaka ndenge nazokende pa na kolo ndenge nakenda baprobleme na nga nozonga na ngo te. Amen. Alobi boni alobi mpe afutaka banyonso balukaka ye. Amen. Donc soki oyei na ndako na nzela na kondima oluki kolo aosani aofuta yo. Amen. Yango nayebisaki oke nsepelaka kozala liboso nelongi na nkolo eza très important. Kozala liboso nelongi na nkolo ntango okokita banguna no bakobanga otala elongi na yo. Amen. Mose ntango azalaki na présence ya nzambe na bokiti na ye libota ekokaki soki otala ete babangaki ye mpo atondaki na nguya. Amen. Kaka ndenge oye boye nazo asiro eke na bozongi na yo banguna no bakokote na kombo la Yesu Kristo. Banguna no bakolonga bana na ote na kombo la Yesu Kristo. Parce que moto ya kobata lona tongo na lelo eza parole. Amen. Amen. Yoka Jezi alobini alobien ke bolukaka liboso bokonzi na tata pe boyenge beni na ye na sima maso etikali ekopesa melabino. Amen. Tala ndako za malamu. Amen. Amen. Ndako za malamu mituka ba moto tokokyo jabolize yango te. Amen. Eza biloko nzambe pesi biso lokola centuple mokama wana se eske tozo simbala me eloko eleki yango nyonso o eza na valeur koleka bandako. Tala kaka ndeto vanti boy moto ozoyo kaye aza na valeur koleka mobali nayo. Oh, ne solo. Lilo baya Jésus. Parce que ton kiko tanga moto mon sous-souté. Awa ton tanga prophète était. Pour ma prophète et attendre la fête, ma combien béli. Amen. Mais prophète, on a un autre dit ça. Et ça, prophète, on a qui est là qui est c'est lui le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tala, Jésus. Sont aux yeux. Otien la première promotion. Tala. Bosenga nyonso ekoya sima ko pesonango. Soyga ko tie moto ya liboso. Na libota na yo. Na libala na yo. Amen. Parce que zana ba yimi susu awa. Soki ba koti libala ba soka mobali na valeur ko le kanzambe. Amen. Même si mobali na pesa ki mo solo. Abadio na motu ya yambango. Bato batongi babati mbonda miziki ya betami. Me Jésus ale ki. Est-ce que tu simbani? Po, ezana makambo ya mobali no ko sala. Ako koma nango na suka. Amen. Eza pe na makoti oyo. Ya ko sala pe akoma nango na suka. Na pesa ndakisa. Amen. Ndakisa yango. Po mobali no bengo sheri. Tango pe mwa bango sala okatina. Est-ce que tu simbani? Eh, po bengo chouchou sheri. Pope manane zakati na yo. Il faut que qu'on koufi. Abengo sou son chéri. Na kombo de changé. Soki ozaki ani, anyako a olimbi sanga paske, a pas sinden dakis. Soki ozaki ani, ah, abengo sou son anite. Abengo e bembi. Kombo a chéri senini, ekei. Mais ça n'a pas moko, on a tant sûr qu'il y a l'équipe mobile dans la valeur. A ton koufi, il y a un changement de combo noté. Oh, un changement de combo noté. Quand on dit qu'il y a un qui est comme un santo, amen. Sauf qu'il y a un koufi, il y a un combo qui est comme un santo. Si on a l'élite, combo de Kosaka Kanini, mon santo. Il y a un équipe, il y a un santo. Aleki mwasi na biso anzoto. Amen. Sepela kako sale na nzambe za très important. Tala bien-aimé. Nyonso na zuwa kakapo. Na kolongola yo libanzo la laki na ngona butu. Tala. Eza nebele na tongo na sika. Motundo yo zuibo e bango bazuite. Ebele ba nande ba ringe li bango bazo lela. Tina litoi. Me azo ke susute. Bana batika li borfele. Basi batika li pe. La vede. Amen. Amen. Mais ce qui n'a pas d'opportunité, tu y a les besoins
bolingo na biso. Tango to zana pe mato sale la ye bien ame. Oya tongo nde to yebi. Oye ko sale mana tuzele nani a yebi. Oye ko koma na poko nani a yebi. Moto yebi angonde nani. Nzambe. So ko suite ko yoka nzambe yoka epe tia ngo na mote ma bike la yango. Amen. Amen. Totele mato zo ekritire za tongo. Nous sommes pour Kambango. Dans Exode chapitre 4, le premier verset. Totangi Ango, na kombo na Yesu Christo. Moïse a yano la ki. Kolo kasiba Israël bakondi mangaite. Pe bakolo kangaite. Bakolo baike kolo adimaki epai na yote. Bongo kolo atuna kiye. Nyelo konini. Ozana yango na loboko, Moïse ayanola kie kelingenda. Kolo alobaki na ye, mbwaka yango na mabele. Moïse, abwaka ki yango na mabele, lingenda e bongo na kinyoka. Bongo Moïse akimaki, kasi kolo alobaki na ye. Kanga yango na mokondo, Moïse asembola ki loboko pe akanga ki yango na mokondo. Na yango nyoka ebongo na kilisusu lingenda na loboko na ye. Kolo alobaki na Moïse. Okosala ndenge wana po ba Israele banzi maete. Ngai na bimaki epai na yo. Ngai nzambe ya bakoko na bango. Nzambe ya Abraha. Nzambe ya Isaac. Pe nzambe ya Yakobo. Amen. Amen. Tovandi. La fois passée. Na mikolo eleki to solola ki na likambo etali visitation divine. Amen. Amen. Na zolo ngo pasa nga atasyo na zolo ba mokuse mentamba simba motema na yo. Amen. Amen. Ta na zolo siloi ki nzambe koki ko sangisa biso na tongo bote azanga loko moko ya loko bima na yango ndenge asangisa ki biso ayebi nini yo loko bima na yango. Amen. Nzambe asa la kaka mosene pwisama afeke maloba ya bomo yebi makati na ngapo yo bikela yango. Amen. Siko simba disolo ezalaki ni totambolaki koloba na baye bazalaki toza lisusu na tango ya kozongela yango te eno baka apotre Paul po ezalaki na makambo ebele ujensi asalaka yango oke soki tobandi kozongela yango awo ata lobi ekokutela biso awo. Amen. Yango soki ba tchaki ba epitre po esunga biso na ba déplacement et écriture. Est-ce que toza elongo? Amen. Bisolo ezalaki ni tolobi ke nzambe tango akutana na Abraha na Genèse chapitre 15 nde lisolo mobimbo oyo tozobeta ezali mosaleli ya nzambe lobi oyo nzambe atomboli ye na lokumu pasteur Samale tango azosimba biso azoloba ke nzambe pour visiter yo. Akokyo visiter yo tango zana no payete. Est-ce que tu as simba? Tellement zana no paye. Visitation divine. Parce que il y a la différence. Est-ce que tu as simba? Visitation anoko. Et que ça n'y a nzambe. Amen. Visitation bien tata moi aussi. Et que ça n'y a nzambe. Amen. Yoka, visitation pe bando kezali. Bando ki beba koki ko sangana. Baya na boutu pou na ko visite yo. Men nan zela ya malam ou te nan zela ya mame. Amen. Parce que yoka, nyen eme, nyen a regretaka. Rondo ki, so ki molimo e kote li e, nye a zakana mawate. Men so ki molimo e bimi, nye a regretaka. Non. Amen. Non. Moto ya zala molimo mabe kati na ye. Est-ce que tu simba na? To zala longo. Moto ya zala molimo mabe kati na ye. Molimo mabe. Jamais koki yo kama. Oh. Molimo mabe yo kama wate. Parce que aza manipile na bisala na ye. Amen. Ndoke abo ma moto sima yo kama wo. Tango oka kama wa sasa pena makoki ako zongisi. Me ata oka mawa o zongiso molimo na. Iki ya zakalina mawate. Amen. Me boto ya zana
moto ayo ke la kamoto mawa soki nzambe ayo ke yo mawa siko bongo te fa visiter yo amen nzambe fa visiter yo tango nzambe ko visiter yo na bato ba kondime ke ya solo ya visiter mina nzambe oh est-ce que to simbani ndenge moko na solo bana tango boy kaka parole zoka na tango soki ozwi kondime otie nzambe ayo na visitation malade ayo ko bika la kombo na yesu makambo ekangema ke ko fungwa ma zana foi okobikila yango amen simba lisolo ezalaki molai nzambe azokutana na abrahame parce na nzela ya kondima nano akomona boye babenga abrahama tata ya foi tata ya kondima nde abrahame père de la foi soki toke na lipeka mosusu tozwi abrahama tozindisi parce que nzambe nde kondima yo yo la bakenge ke la lumière soit la lumière fi ami kangaki kondima kati na ye abi malobona o lobe ko sana efe pe alobi efe seni e monani est ce que to simba na to sali elongo simba tango akuta na abraham ayebi si yake tala po nzambe akoki jamai koye kosala aliance na moto soki abongisi nano ete oh ah Paul na loba bengo mo santu moyenge beni ezaki na makasi na yo na makasi ya nani si ya nzambe biso tolukaki nzambe te me nzambe nde asaki nini oh tembe zambe Jean 3:16 si bible elobi eke kai tie ata eme le monde nzambe nde alingaki nano biso nde azwaki mwana na ye moko apesi nde alobi moto nyonso akondimela ye akokufa te ce que nzambe nde alingaki mokili nde apesi yango biso toluka nzambe te moto asalaki biso tomona na nzambe ezabe nzambe ye moko amen motei mpe ekoki koyo teya yo abandi koleke mpona na ndako me soki nano nzambe akoti kati no te oya te amen sikoo simba ntango akutani na abraham ifoli asala gymnastique moko amen azoyebisa ni parce que abraham azomakinao na mboka na bango mboka na bango bisika oyo tata na mama na bandeko ne bazalaki abraham mpe azalaki parmi bango estce que tozosimba na azalaki parmi bango sikoyo nzambe amonaki nde kati ya libota ya abraham ye kaka nde azalaki intègre na miso ya nzambe to azalaki moto malamu na miso ya nani ya nzambe amen yango yakolinga koasirio boye na libota ndenge bobotami amen amen basatu bokoki kobotama 8 persone me soki nzambe akomona bete yo nde moyengebele akoluka bene estce que ozosimbanga e akotika bwana mosusu nzambe nde ayebile pourkui mpo makambo mosusu mpe tokakamiaka yango na nzambe okoki kobotama 8 persone me nzambe aprepare na libota na bino moko be ndabika fa koyebaka bongo plan ya nzambe eza ya biso bato te biso tokalikirelaka nzambe te me nzambe nde akalikirelaka biso fa koyebaka bongo mpo yango babi plan ya nzambe eza ya bato te amo ndenge tozia si toza limite toyebi makambo ekosalema na 12 me nani nde ayebi ndi nzambe amen sikoyo akokaki kosala aliance na abrahama te osi lote azalao na mboka na bango estce que ozosimba ngai yango nangi na tushe boye tala na libota na bino bokoki mpe kobotama baingeniere babimi eza mpe balokumu tozalaka na ingeniere na libota na biso e grand frere na biso nazalaka na hollande aza moto monene docte eza balokumu amen mosusu mpe bokoki kobotama na akomi avoka magistrat si babiloko lokumu wana meme si odela na libota na bino president abimi eza mpe lokumu amen me lokumu oyo bango baza na yango babimi nao na mokili te estce que ozosimba ngai tala bien koluka teke yo comprendre ngai le saint esprit aza kati na ngai nde afaire comprendre yo estce que tozososola nalobi boye docteur akoki obima ingénieur ministre député akoki obima na libota na bino eza balokumu lokumu moko ekoti na libota mpe moto atombwami jina mpona bakoloba te ndeko na biso abima na libota nzambe asali akoma moto munene sibongo nde balobaka
Mais na liste ya liloba nzambe, na liste ya parole abimina na mokilite. Amen. Lokomu nyoso zo zongo ana ezana na wapi na mokili. Amen. Sikoyo po nzambe alongola na mokili. Ezana sengeleke na balokumu na makambora nyoso ayeba na ngonde nzambe. Tango yebi nzambe, nzambe sale deplasema. Yako bimise na mokili, kokote kata makambo nzambe. Yako neko nga kwa sireo boye. So kia tende kona yo wana, apesa kwa mbongo te. Oke neke pani ya sunga kwa te. Ya mita liba libo tanena bana na ye, koche le kandate. Koche le kandate bine ne. Amen. Nika mwe sima mote manope konsoleyo. Paske na parkure mitema ya bato, nzambe ayeba. Asala moto mosusu motema makasu loko la farao. Akangisi na kredinite. Mepo abika te po akufa. Foko ye baka. Amen. Pende kolomo ni pezo zo sufri boye. Po kabela yo matata. Adanga sangona yo. Po yana lisungi matata. Kope sale mbongo za kabela ko ima ima. Yangu na hivisa jote visitasyo moto koka ino ya ntambe te. Ntambe soki alobia ye pana yo. Ako ima ima te. D'ailleurs, la malade, on a dit que le sabbat était un peu plus fort. Mais il y a des gens qui sont là. Ils sont là. Ils sont là. Imano na bokoko te, boni. Oso ntimeli Kristo. Okomi mo Kristo. Singa loketo tika te. Amen. Nazote yande mabe. Singa loketo tika te. Mwa lilando ya bakoko ba yaka nangona village. Ye mi mwana mbala tango la kanzo topolele te. Amen. E yo sindi mwana mwasi fwe kolandangai mama na bino. Nga mama na bino na sako kotambula bongo te shelfe mwana nga pona papa na bino. Tamu ya loko yonde saka tena konta na nibala. Yope loko oka mama, okanda. Amen. Tamba sana posa nga visite yo, badie na ano ya ribota. Ezana no na yo tiki na ano te. Poso eloke za kananda konote. Mokuwa ya koi. C'est ça, Ndakono. Malanga est un village, il y a un peu de mouquet. Il y a domination. Moi, je suis en train de me dire que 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 je Amen. Amen. Autant des apôtres, na tembo moni mo santo salaki na moto na ye na tango ya ba Pierre. Ba ni ba to wasaki ko yana ba kisi na bango. Si makoka liloba, ba moni te to zaki na molini. Ba ina poke na kisi, o ya ina magi, o ya na nini. Au pied des apôtres, ba sambeli po na ye, ba si boni bisi ya masumu, ba si kisi ba senini, ba tumbi o ya yote. O ya zande richesse na biso. Yo son dimeli, me opesa ngona leki na yo, kia tapeko senga drua. Ti wana, okaboni nano nangote. Amen. Abi oye zagande eritesha yuso papa tike la biso. Eloko malamu ya kotike la moto, ezalakande moto ya bantambe. Amoni kriste nengi alinga biso, po wazonga. Atike la biso parol. Ilo bantambe ndeke la kinyoso. Autant que Jean chapitre 1 verset 1 était. Et bandele zaki liloba. Liloba zaki l'ongo na nzambe pe liloba zaki nzambe. Abina liloba ndake la ki biloko nyoso. Bien aimé, soki okangina ka parole sale na tongo parole le ki lilanga. Nzambe sa posa visite yo no bimina no te. Badi a famille kangio. Siko so sambe nzambe so le la nzambe. Oko bimandenge nini. Nzambe ko sale ndenge nini. Bokoko eza nano. Palfeo za kanango. Yomoko yebi. Yakubenda basharmi ya bana ya bato.
ubongwana te. Amen. Suko Abraham abimi. Tango zo bima. Nzambe amone ki azamo tomalamu. Parce que Abraham a po bima. Fon nzambe nga suko la ye. Nzambe nga sala kake moto sala oya ye. Ne fore moto te. Ben nzambe so kia sa tibo lingole kati ya moto. Ate moto na kwei. Nzambe otala angote. Amen. Ate la ngote. Ete mbezande. David na koti si. Azu mwase soda na enan. Uri. Uri. Azu uri ate na premier champ de bataille. Misuko bitumbe ngalaka. Pe abomi. Tala. Nzambe atika karikambo mosusu. Eko me la moto. Pou moto aze kone mabe kutai. Uri asakani. Ebo ngete tan nzambe aye pandeye. Paske. Et tindo David azo tinda uri ezan de pour yakou voya récupérer moi sina sintambe ayebaka uri akufi aki a récupérer moi si a uri tango justice ezoya prophète Nathan soa ko ebise ke tala na mboka la bino mobola moko na mozu mobola zabe na patane moko mozu azo na bangombe na babilo ko de bele mais asali fait abengi bato ye ko bo na bangombe zane tongara ya kebe ko zobe ngombe moko. Ya mobolo wana abomi palambela ngoba tafete bale. E pasi David Nkanda. Abi wapi abi nomboka langai. Abi moto wana. E sengari bazwa eba bomaye. Sima ako bomaye. Afuta bangombe mitana. Bomoto sa kufi. Afuta sundengi. Afuta nini. Yangoso ki moto wana kufa katembe bangombe mitana pe bamona niti. E sengari ki moto wana kufa. Po bangombe mitana bamona niti. Amen. Toko mie. Amen. Suko Simba, tango prophète et l'obakabe ainsi dit l'Éternel, abaki sakate, amona kape aparasi amotote, okokyo sarambongo ama me verite bangote. Fukoye bakabongo, église sakate ke boloko ya dosunga wa pastere, ata se mabe, tolo bilanano ete po akobu ya pesa bisolobi, te! Wana to participe na lisumu na yo. Verite tika la ka verite, omoni Salomo, tango bako we la mwana, Bati mwana, abi lokolo wana kufia zesu na probleme ete. Oya bambo inde. Dokolo wase na bambo yi. Ngai Salomono kata likambote. Mbeli. Mbeli etelemi. Po mbeli. Tango mzanda zobi samoye seke. Nobela libote alev. Baibaleka kina ngambo na ngai. Babu ya kiko gumba mela ekeko ya oro. Lev yesi mbeli na mopanga. Emo na tatate. Emo na mamate. Emo na ndekote. Lev yiko. Boma. Yaya na yo, boma. Mwana na yo, boma. Évangile éternel, awa makamba mwasi na mwale zakate. Tango na zo te yabo, yo mwaso sana defo. Il faut évangile touche yo. Amen. Touche. Nga ype na sana palfete. On a te akabe batu na sana bat defo. So ki bat tempo na nga abi boro na zo simba denga. Te, na komi kita. Il va me peut toucher, mais on va monter. Mais on va te faire un pasteur. On va te faire un apôtre. On va te faire un peu de moine en tambe. Amen. Habitez la prophète à Bézande. On va te faire un peu de temps. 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 Tala yo zana basi, tale bele basi. Me yo boy kota la bango, kaka ya sa ki bela ngon moko. Ole ki nani. Ma itumbo ya ke pa ya David, denge Bible lobi, men zambe atika ki ye te. L'homme se la manke. Amen. Abengi moninga na ye, ya motema toujou. Moyenge bani, akokyo beta libakunde. Men zambe atika ote. Kobeta libaku no, kobima pena nzelate. Kobeta libaku seni, kuzongi na nzela. Mobembo tuzela ngo molai. Totika kako kondana naka. Totika kako lobele naka. Ki hoyo nde nga fa pae. Mobembo za molai. Mabaku ezali, mabulu ezali. Soto mwende nde korona feblesa kende nde pana elendi sa ye. Amen. Na kanzate, na komikiti sa. Po lengo la motema na azongi la liloba ya nzambe. Alors, bimabe. Te. Amen. Tengo zo bima.
abongi sipe ma belenda kuta na Abraham abina ko sala yo tata mon aime nako kita po na kata eh tata mon aime ganzo ka bena ngangolo mukomoko esema be nako sala yo tata mon aime tata ma bote bele ndeza ba promesa so sani aso pesa na Abraham amen eh tata ma bote bele na koton so na bozi boy Oya kopambolo la kopambolo la kola kele mabe ngapena kola kele mabe. C'est le Genèse chapitre 12, premier verset kokutango. Akiti na sena ngo soko sur Genèse 15, ndezo biseke na kopesa yo mabota. Amen. Amen. Na kopesa yo mabota. Mabota na bakofuluka. Mais bakokota kande boumbo na mboka moko. Nzambe apresisa kambo kangote. Alobake ishitete. Alobake nete bakokota kambo umbu na mboka moko. Po soja alobakake. Amen. Ala. Soki nzambe bombe la kabiso makambo. Po yemo konda yeba ka interifasyon angu. Amen. Po soja yabisaka Abraham ake. Mabota ndenge sobota na bakokota kambo umbu na ishipito panda kataza. Abraham a déjà une case en Amouébinam. Et il a dit que Kitana, tant que j'ai le cabin du monde avec Isaac, habite les gens, et on a eu bagaté, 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 amen. Oye mono na kaboye, nde zaka ya biso. Me oye bomba mi, ezaka ya nani, ya Nzambi. Tango so mwona na bo, tango mwona ni bo. So tu babite sere, tika meshe, sinde sa loko e mwona ni. Mate yango, zime yaba meshe, si yango de mwona ni. Amen. Tika pede se, si yango de mwona ni. Paske so ki wangito touche doktrine. Doktrine bati ya kango, na revelasyote. Amen. Doctrine ne bâtit à Kango, na connaissance. Pour moi, toi, il y révélation, ça vient comme il pépé. Mais doctrine, ça vient comme il s'en bête à la mise sur mon âne. Tant que sauté à moi, pour moi, toi, soit boyé, bien sani, Atika. Amen. Sukolanda. Bakokota kabo umbo. Nzambe kakande, na koyaka, kobi misabango. Si promesse est coti. Abraham, tango zo promesse to lobaki kweza kya monanite. Jacob est monanite, pe le 12 ba monani te. Loko le nzambe akosa gate, esenga promesse le sani, e koki sama. Le seul moto zali juste fidèle à malobande Jésus. Longola eliki ano ate pa mobali lobo kola, ezel mobali musu swa, azay na mwasi ni nanda kumya bomba kambango na chaussette. Mobali akocha confiance yana. Nabi obo ya Évangile n'est pas touché parce que l'évangile n'est pas touché à l'ango. Et contrôle la cabine de banda. Et quand tu peux l'ango, qui nous a la chambre de la vie, et contrôle la cabine. Donc, vous savez, vous sentez la banda, donc vous avez la carte porte à porte. Soit qui va voir la cabine, vous sentez la banda, la carte pèse à vos sentez. Amen. Jésus a tenu la vie, la banda, la banda, c'est qui vous sentez. Carte sous une colobate. Amen. Basali alliance makamboleki makamboleki to simbaki Joseph nangi koloba boye deleme soki nzambe kati alibota alobia tombola yo amen alobia tombola wana na kote nchana alibota ya Jacob alobia tombola yo ata basangisi bandoki ata basangisi batamite mamabe eke yo kotombo mate okobi mate bako kanga yo me soki nzambe alobi yo ata basala nyoso okotombola mute Et ça, je vais vous montrer que vous avez une gymnastique qui est mise sur la maison de la On commande à baby tumba, baby tumba, baby tumba, et pas dans le sol, et que victoire est moins assise. Vous avez un bongo. La vie est ensemble, le faux à la mise sur la musique. Tant que ma cambozo est à mon talipé, ma commande, oui, ma cambozo est à mon cambozo, vous avez préparé du pambouli. Simba kango bongo. La cambouli qui va continuer à Boumbo, va continuer à Égypte parce que la Simba qui l'obéit. Kokota Israël na Egypte bakota ko ba umbute
Amen. Parce que ça a un secret dans le monde à Bombaka. Tant que vous avez un côté, vous avez un côté Joseph. Joseph a Koufi. Pharaon a dit que vous avez Joseph a Koufi. Jacob a fait un peu de temps, vous avez un a Koufi. Vous Pharaon a dit que vous avez Joseph était. Amen. Et ça, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez amen. Écriture, on a perçu la cause à peine de l'oukacha mikolo fungolango. Et ça tombe. Non, souka. Et ça, la batome sous, baeba kanzambe, te, na kandibi. Et koki pe kokuta na libala yo zali. Et kote ki libala na précipitation, ki kokuta kuna mobala ebin zambete. Pour ya église, on kosa na mitungis. Est-ce que tu simbani? Eh! Okoti libala, moi sa ebin zambete, kondimana yo frère. Et ça, ma tata. Pour comment on bundi so boutou le col à mode. Ya ya bina en zambé te. Okoza mitungis. Okoza mitungis. Et ça bina batou musou na sera moya ba ka te ken zambé asa. Eh, Pharaon ba tuna ka moye seke. Nzambé ngo solo bana ndenda ni pona tike na bino boken. Seke pa ya Pharaon ay ba ka en zambé te. So ki ka moto ay bina zambé te to fils ay ni pe ke la mun ay ni pe moto ke la ki. Eh, pourquoi yo komi bunga ken zambé asa. So qui a été en Zambé à Zali, au Kouébat et Ndakira Kinga. So qui a été en Zambé à Zate, yo mi yo mi kata, yo mo kondo mi kila maki. Amen. So qui yo, so qui moto a été en Zambé te, o koti di bala, o koti di bota, mo bali a été di bala, a été en Zambé te o kosabu. O boati. Di bota mo si, a été en Zambé te. O kolem bana ma tous si frère. Et ça, ma balle, et ça, ma famille, ça, différent. Comment on appelle ça, maman, beau kilo, et qu'on vend de l'on à 5 heures, il bosse à porte, il y a la bouquette à la note. Ozo, quand on a un gonga, il y a Nini, il y a catholique qui va mettre un bang, il bosse à porte, il y a un finga, il y a un moi. Bazali. Il y a Emil à Nzambé. Dengue mon copé, quand à côté à maman, tu es côté père, mon bali, il y a un maman. Oti mwosi ya mwana no belele. Boni. Boni. Ilo banzambe anate. Mwabana sombe la te mwosi na te mwapa. Kwidi puta pye si mwoko te. Oso banjiko kundule. Oli kumwonde me maki yo. Kumwonde me maki yo. Ngai boye. Boni. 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 Amen. Amen. Malédiction sans cause, cela ni le sens est fait. Amen. Boni na libumu. Yo se la makoki a koti a mwana na libumu. So ki nzambe te. Moto ti a ka mwana na libumu de nzambe. Parce que la Bible dit que mwana sande li kaboko te pa ya nani. Ya nzambe. Boni. Mwana no komi sa kama mwana na bato mwa satenge bunge. Le fait te ata kodi a biloko mama ele ki. Ça te signe. Mon père, au Kamali, boni moi ça, on te va mettre dans la scène à qui et zika. Pour maman, Bokilo, son goto bo. Amen. Amen. C'est l'évangile éternel. N'a quartier n'a venu. C'est respecté. Mito ça. Ce qui va côté cacao. Bah tout n'a pas serré, t'es pas comme on avait qui t'emballe la moto. Tu es pas comme ma serre pour nani. Né la télé na bangopi. Amen. Né la télé na bangopi. Mais yo te. Il va dans son job bien. On m'a moni patal. Nanzela kuna va venga kandi au frère. Pourtant, on a dit pour toi, ça se serrait. Nous autres, moi, c'est ça kandi à Kobomba. Mais oh, yo te. Kilote tia. Cinglet. Mon Congo polé. Et puis, surtout, tout le monde la capine assemblée de ces. Bataille, on ne n'aille pas pas s'amaler. C'est que tant que vous avez bon go, vous avez directement été. Vous avez dit que vous avez cadré. Vous avez dit que vous cadré malam. Vous avez l'esprit, il y a Tama. Esprit, il y a présent. Il y a mi pépé, il y a Tango. Et vous avez même un. On l'a dit, Moïse est le pharaon, Pharaon est le pharaon, Moïse est bongo. Dans le cas de la bango, Babima,
Batika basi batika la eh basi bakende mibali de batika abitem Moïse assiste à bibo bakende mais bakende mo sikate bakende kaka mo pene bo adore soki bo sisi bo sani bo zonga parce que ayeba kike soki bakem mo sika ko so bangote soki bakem pene akolanda bango sani asu bango yo so bi mane Égypte no kende mo sikate eh okay mo sikate o sabe pene yango soki mo pepe mo ko en Égypte ya doni il faut tout à bo sabe pene. Quand tu es au Seigneur, aux hommes. Amen. Amen. L'évangile, il y a misala. Na kobiki la pena kotambola. Na libota pena liba l'évangile kota mwinde pela. Na ba voisin pena bandeko baza pena l'évangile kota mwinde pela. Bongi sa mokolo na yon abato. Longola ba konflik oyo ti liwa. Longola. Oyo toko solo la kare tetina kota mabele longola. Mwana ntamba saka bongo te. Ce qui oblige l'évangile, les évangiles à pardon, ma commande la démission. Ma commande la démission. Ma macaca n'y a pas de zaki nango, longo la gola combo de Jésus Christ. Ma confie aux zaki nango la bateau, longo la gola combo de Jésus Christ. Mon guise à ma voisine, à qui bien la combo de Jésus Christ. Sans bien pambo la vitangi, na combo de Jésus Christ.